Papa, ndeko mwasi aye na tongwa lelo na ba douleur kingo ezo salate. Mais alobi na kozanga te na présence ya Nzambe ya papa akosimbanga akosui. Et tango communion e bandi koleka alié kaka communion douleur nyonso akingo et disparaître sur le champ yango azo komisa Nzambe na yo. Bete la Yesu maboko makasi. Thank you Jesus. Papa, maman a biso asali na biso kaka 6 mois. Peut-être que maman est en train de se faire un témoignage. Il fallait aller à tout. Il fallait aller à tout. Il fallait aller à tout. Mais il y a eu qui s'y coule. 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 Le colo, tout le monde, il y a eu ça fait 9 ans. Il y a eu qui s'y coule. Depuis. Il a dit gonflez-moi dans le colo et qui s'y coule. Yes. Et il y a eu qui s'y coule. Il y a eu qui s'y coule. 9 ans. Ba forte douleur mais azo sambela okaka il y a seulement 6 mois tangoyé azo yoka bato bazo zo mafuta bazo pakola yepe azo zo mafuta azo pakola alobi dimanche akamwe te gonflement moko a comprendre te na culte ya dimanche après avoir ko wendre wi donction ayoki douleur et disparaître ye o ya bana ko tambola na pasi azo tambola calmement et aza na foi Nzambe na yo abandi musala na kati na ye yango mama zo kumse na zana foi denge pasi wana ekimi nzambe na ngasi abandi bikamwa na luku eske toko kiko bete la Yesu maboko nani mama tombola lokolo gosh wana tombola ocheli kolo ya cher denge oche wana na lengi osembula maboko na yo ozomona sa c'est le diable. Ça c'est le diable. Oh yo, Satana, œuvre satanique. S'il vous plaît, est-ce que vous pouvez liker sa vidéo image montage? S'il vous plaît, vous like ça veut pas d'ailleurs liker sa vidéo image. Merci. Voilà. Macho, na lingo bana usambela. Prions. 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 Viens ici maman. Oh, on vous a jamais essayé de proposer. Out, out. Name of Jesus. Out. The name of Jesus. Out. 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 The name of Jesus. Moto ya zame na ngetu bayo. Moto ya zame na ngetu bayo. Na umeli mingi pa na yela gotika yete la gotika yete la zamoza kufa. Akufa kaka, akufa kaka, akufa. Yo umeli. Omo minga yo umeli. Pona nini osali eboye? Azagilo fundo. Agilo lendo. Tadeleto suki sefina ya kufa. Yango kwa kilie. Osali seremoni ni popo akila ye malade oyo. Eloko nini osali? Oh. Na lobi osali seremoni nini? Bikila akila nini osali? No, nina ba tika ngai. Tika ngai te, tika ngai na bali mingi. Oto yoko langa po, nolo tanga yu wapi, nakende wapi. Eloko nini osali po komisa lokola na eboe? Na sake po akufa. Nalinga kayete, nalinga kayete. Olinga kayete. Mwana mwaso za kilo fundo. Lo lendo la yoto sali eboe pa mona, to suki sabina ye. To suki sanga bina ye kende nga to linga kayete. Bana combien des années comme ça? Never. Asa mutu makasi so ndongo bometo mutu muka yoko tombola ye. So ndongo bometo mutu muka yeko kanga ya longoli ye place wana. Ah.
Yonani derrière Musalama Beo. Yonani. Yonani. Bozebele. Yonani chef. Yonani mokonzi na bango. Yonani. Moto ya zambe yetu mayo. Ata bozebele. Na déclaré et na décrété. Ma belle et fungo la monopole. Embe la pino. Embe la yona bagonios. Na fungo li monoko ya ma belle embe la pino. Embe la pino. Embe la pino. Libérez les colonnes. Libérez les colonnes. Totalement la cimetière. Ya wapi? Si mete wa na yo yebangote. Yo yebangote. Tanga kombo yango. Tanga kombo ya simitie. Yo bikinkole. To kunda mona kata kinkole. To tsaka kuna to linga kaka yebe muta kende. Bino moko bosali makamboyo na remplacer bino na place na ye na kombo na Yesu masie na remplacer bino na place na ye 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 na kombo na Yesu libéré tantiki ya tokterengani. Bokele na libulu bisika ezangi mai. Na tini bino kuna. Mabele emela bino. Te mabele te. Mabele te. Mabele te. Mabele te. Mabele emela bino. Na kombo na Yesu. Mabele te. Mabele emela bino. Mabele emela bino. Mabele emela bino. Au nom de Jésus. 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 Ma belle aime la bino. Na kombo na Yesu. Na kundi bino. Au nom de Jésus. Elle est libérée. A pikisami. Lo kolonaye e pikisami. Lo kolonaye e pikisami. Lo kolonaye e pikisami. Na kombo. Bete la Yesu ma boko ma kasi.